bazali bana Papa Simon Kimbangu. Mawa. Yo Kimbangiste okoki kosala moto mabe te. Yo ozali mwana Papa Simon Kimbangu, mpo nini olanda matambe ya Papa Simon Kimbangu te? Bolingo oyo ekoki kozala na biso ezali na ndelo te. Tosalela mibeko. Tosalela misala. Bolingo, c'est-à-dire esika wana tozali lisusu mosika. Nazali komonaka bato mosusu bakolubanaka te, kasi bazali bana Papa Simon Kimbangu. Mawa. Moto wana bokolubanaka te, kopesana meme mbote te, kasi bozali kimbangiste. Ezali niongo. Ezali niongo. Bolingo ezali likambo moko monene. Yango totiaki yango liboso. Soko bolingo ezali te, okotosa nayo mibeko te. Soko mpe ozali na bolingo te, okosala mpe nayo misala te. Yango wana nde totiaki bolingo liboso. Donc esengeli na yo tata, yo mama, Obengami ete mwana Papa Simon Kimbangu. Soki ozali na moto oyo bokoyokanaka te, luka nzela. Luka nzela mpo ate boluka kaka nzela mpo ate baoyo bazali na bango bato ya lingomba te, alingi na ye kozala na yo camarade te, likambo te. Kasi soko yo oyibi ye te, bokozalaka na ye na likambo. Ah, soko bomonani, bolimbisa ngai mpamba te tokoyokanaka na yo te. Limbisa ngai, banda lelo ngai nazali na likambo na yo. Pe soko ye akangi motima na ye, wana etali yo. Kasi yo mwana Papa Simon Kimbangu, nakanisi ndenge tokozalaka na Papa Kolutu, na Papa Mbanza na ngai ye, nakanisi bolanda matambe ndenge wana. Ezali na ngai, ekozala na ngai esengo. Mpo ate tokota le premier janvier, nalingi nde tozala na esengo. Nakanisi ndenge tokozalaka na Papa Kolutu, na Papa Mbanza na ngai ye, nakanisi bolanda matambe ndenge wana. Ezali na ngai, ekozala na ngai esengo. Nakanisi ndenge tokozalaka na Papa Kolutu, na Papa Mbanza na ngai ye, nakanisi bolanda matambe ndenge wana. Ezali na ngai, ekozala na ngai esengo. Mpo na nini Nzambe asi akanisini biso? Ekozalaka esengo monene soki ozali ko sauver mutu wana azali kosala mosala, allez moto ekamati ye. Malamu nde okenda kozoka mputa mpo na mutu wana. Soki o sauver ye, esengo ekozala na mutu wana et surtout na Tata Nzambe. Yo moko okosepela pamba te osali acte moko ya kitoko. Donc malamu nde batu mingi tozali ko se noyer. Yo porter lui secours pamba te soki otiki ah te wana aza ndeko na ngai te tika akufa na ye wana nde obuki lokuta nde ozalaka mwana papa Simon Kimbangu.